Oui, salut à tous les amis ya God's Love International Venture Glive en sigle Nzambe apambola bino partout bozwami na RD Congo na Angola pe na Congo Brazzaville na France Afrique pe mikili nyonso ya poto bosepela parce que lelo sosa poto Glive aye lisusu na continuité ya film na biso totalaki première partie deuxième partie et lelo ezali suite et to continuité mais ya quel film Film oyo eza moto. Mutu nyonso ako se retrouver. Ba actrice ya bien lokola Patience Ozoko, Mère Shosho. Kombo na ye Eriri na film yango. Chini Chinedu Ikedieze na kombo ya Ipere na film yango. Osita Iheme na kombo ya Tanka et Francis Nsou Ikoroa et Max Smith Ochendu aza pe na film yango. Landa titre ya film na bokebi nyonso. Film oza tellement bien. Miracle Worker. Mosali bikamwa. Troisième partie ya film tobiangaki na kombo ya Magic Bible. Bible magique. Eh bien, c'est parti! La troisième partie avec Mr. Robert Bloomweather. Nouvelle idéologie, nouvel impact et le choix du peuple. Film tobengaki na kombo ya Magic Bible. Troisième partie eye na titre ya Miracle Worker. Travailleur mosali bikamwa. Nini yango osala machette oyo? Question nini yango oyo? Mpo namoni wa depuis ntongo olamukaki kaka na machette obandi ko aiguiser machette. Tata, soki nayoki suvwa na yo, motuna wana nakokata yango. Nga kata yango. Ngai okozwa machete wana mpo na ngai. Ngai nashe makambo na ngai, oyo affaire na ngai, yo okota yango. Kata motu wana. Tata, mpo na opesa conseil ozoyesanga okatanga motu. Tata! Tala yo espèce ya tata opesaka kanda yo ezala na longo na ngai avoya okataka motu pamba bebe ya kizengini wana azo aiguise machette na ye alobi aza na cope na ye asala yango hey! na nde bokebi nyonso bazokanga bato moko to basinga o oh, te bokozala awa ntina kokende kozwa bampaka ya mboka baya koboma bino kaka awa sikoyo mama makambo osala eza malamu to eza bien te raisonne kanga mbanga oyo bino bosala nde eza bien baproblème nyonso bolukeli nga na mboka oyo bavillageois bato bakoki kopema te na bandako na bango yango nde eza bien bozala wana lelo eza lokola anniversaire na bino bokovanda wana bolia pasi mama operation nini olingi osala biso juste makambo osala eza malamu te totikaka kaka mpoza mama na biso soki ezalaki motu mosusu okanisi okosala biso makambo osala oyo nini yango bolingi osala mama longola biloko longola mwa malembo kanga monoko kanga monoko mama nini mabe yango oyo eza bien te eza inhumain o baloba yango bongo wi inhumain oyo eza boniama oyo eza inhumain omoni soki ozali mama na biso toyebi nini tolai tosala mama olingo boma biso wi soki nazalaki na, na, na soki moyen ya koboma bino ezalaki na naboma bino bana kala na bana nde kozwa bino te me lelo oyo nazwi bino lelo oyo nazwi bino so bomi biso milimo na biso bano derange yo bano bimela yo milimo bino oza milimo hey! Hey! tala bato baoloba baza milimo soki abomi biso milimo na biso oyo tokosangisa milimo tokobimela ye bambata yeba bapla bato baosala magic bible bible magique troisième partie yango to troisième saison e hey, papa tata aye oyamba papa na bango e hey, yaye nakeya bango na machete wana na elongi wana nayebi te oh. nalobi kaka naya kotala yo namoni azo aiguise machete natuni ye soki akende yango alinga boma ngai nga nkatanga motu peut-être ake kokata bakoni te Elongi na moni ye na yango wana eza elongi ya bakoni te, ya kokata bakoni te. Meme ye natuni ye asiliki, eh, asilikaki zela. Zela zela papa yaka yaka. Landa bokebi nyonso. Papa landa po mwana abimaki na machette. Akoki kokende ko causer dégâts. Aza pe kizengi landa bokebi nyonso. Bazoyemba na nzembo tosala bana oyo nini? Babi e eh, tobaye problème na bango tobaye mitungisi na bango tika to se débarrasser na bango. Mama na bango kuta bot mama abota bango aza trop désolé mpo abota bana boye tobaye bango yango wana vraimen papa na bango akufa bana kala pona bana boye moyen papa vivre longtemps eza te nde baoyemba na nzembo bato mosusu bazoloba toteka bango misusu bazoloba toboma bana yango soki namoni bango na kotumba bango soki tovandi tozolobela crime oyo basali sikoyo babakisi su crime mosusu deja nini yango oyo kokendaka na machette partout wapi mwana yango eh, bonjour monsieur bonjour papa mdeo mbote boni bino esi bomoni bebe mwana na nga bebe tomoni ye o tomoni ye aza na kanda asiliki siliki mpenza amemi machete azokendekende amoni biso apesi biso ata mbote te wu aleki mbala moko papa nini yango nini yango bosali ye tosali eloko te oza sire oza sire eloko epesa kanda toyebi ye te toyebi yango te pardon ka mwana ngai ya mibale ya mwasi alobi kaka amoni amoni bebe azokende machete so wapi yango amesei be tomonaki kaka alandi nzela wana kuna zela boza sirke alandi nzela wana oui nzela oyo wapi oyo wana merci hein merci merci oh. merci bye landa bokebi nyonso babandi kolanda papa azolanda me bebi abimi na machete ake kosala nango nini yango dega nini yango akokoze reste à découvrir mama na moto eriri mare shosho akanga ye bana nde na basinga atika ye bango awa bano batie wapi yango nini yango natika ye bango awa ndeni basechape elakisi nini yango nakanga bango na nzete oyo ndeni kokanga bango ka awa oyebi eteke bakoki komilongola par bango moko nakanga ye mabongo na bango na makolo nde nakokanga bango kaka bongo nakangi bango na maboko na makolo donc nde nakokanga bango kaka bongo oyebaki teke bakoki komilongola bango moko bebe azali kuna na machete na bokebi nyonso nga boma mutu bisha bango bana bandaki wana bisha yango shika oyo shika oyo boma mutu zela bebe nini yango bato ya koboma baza te na ndako oyo bokisa wapi yango nayebi te o nga mpe naoluka bango ekayuka bango akeyuka bango she omoni bango boma bango bamoko boma bango mbala moko malembe okomiboma kutu na machete wana donc yo libere bakanga monoko tika bana wana bazala babela te bambasu bazala na kimia te na vi na bango nde baza mikuse wana bakola susu te nakonyokola bango mpenza pasteur faya faya pasteur moto moto akutani na bebe mwasi jeune femme oke wapi yango na elongi ya boye omoni moto mona ngai omoni moto nazokende ngai moko oke wapi yango na machete oyo na utilize yango mpo na koboma na banzi naza na posa machete wana plus ke yo nakozwa yango epai na yo te mpo nini nazwi machete mpo na boma moto elingi ozwa yango te zela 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 nakofuta yo mombongo opesaka machete na yo mpo nalanda bato moko boye natangisa bango leso bakobosana te mbangu mbangu te te nga ndima te keluka machete na yo na ndenge na yo. Eh, na etamboleli yango vraiment. Jehovah Emmanuel. Pasteur fire fire. Na tenue na ye ya rouge oyo bilamba oyo yango kaka alata banda film ebandaki. Eza pasi. Na vie réelle kombo na ye Max Smith Ochendo. Et na film oyo Pasteur fire fire. Pasteur moto moto. Nzambe na ngai. Nini yango bato baosala na ndako na yo na tongo tongo boye? Eh riri. Monsieur Ibe. Quelle sorte de question gênante boye? Makambo wana elakisi nini yango? Premièrement, nana akomisa yo surveillant ya veuve ya Ekwedike. Merci beaucoup Okafo. Natuni yo même pas question wana. Mpo nini tokotika mutu natuni question répondre? Okomi kopesa biso confusion. Nini yango? Donc boza nayebi boza na posa attention. Mutu moko te akoyebaka oza awa so okangi kaka monoko na yo wana monoko no ntaba mobali ibe otali nga tutu wana elongi mpo obenga ntaba mobali nini oza ntaba mobali ko erili oza awa oyoki nde afingi ngai okafe oza awa abongo bokota wana buzoba na bino te na bandaki kose prepare mpo na mokolo oyo ibe lelo nakobeta yo lelo nakobeta yo liboso mwasi ozolinga nakosepelisa yo nakosepelisa yo ibe ibe nakosepelisa yo na ndako kebi nyonso mare shosho kuna na mosika abe tala nde baentrainement hey. Nakosepelisa yo lelo nakosepelisa yo lelo hey. Hey. te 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 zela okafolongo wana zela natangisa zoba oyo leso moko nabandaki kosepepa nzambe na ngai nabandaki kobongama mpo na mokolo ya lelo lelo ifo natangisa ye leso longwala nabokebi nyonso bitumba ibo bawela nani yango mwasi mwasi yango mpe nani yango mare shosho eza mpasi ye alobaki oyo alingi ye atongela ye ndako moko awa ya trois chambre appartement moko ya trois chambre na salon mpo ndako mobali natikela ye eza lokola kikuku lokola cuisine na mosika mare shosho azosekaka na ye o oh, kamalo ake wapi yango ye moto abandaki bitumba kamalo ake wapi yango eza pasi eh, kamalo yango mpe ete aza nde makasi te eza pasi baza wapi yango bana oyo eh? ngai yuka bango partout bashate ngai yuka bango partout bashate oyo akofandisa mama maki kizengi ne na ndako te vraiment na machete azomemaka wana ndenge azoningisaka ningisa yango yo riske eya kata ye moko pamba eza pasi e yaya tata nini na ngai oshaya awa naluka yo partout yaya naluki yo na ntina zamba oza te tokenda kolia nayuka bana wana nayuka pomba bango bandoki wana basali yo nini yango imagine ngai bebe ngai bebe bafingi ngai ngai banéglige ngai tela namoni bango kuna pembeni ya ndako na biso tala na banda koya boye pembeni ya ndako na biso tokei kasi tokei leki nalobi kende otema machete oya ozwanga pamba eza mpasi pululu ni oyo mpenza DJ Noël na B1 Show Ekosimba merci beaucoup RB Ridi Bevovi merci beaucoup à tous les amis à Glive les boss Jean-Marie Kessi bafilme ya kitoko mpe elengi na Glive soso ya poto ezokende bien makasi nakokitisa bana nakokata mitu wana ah. malembe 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 ekosuka boni dans ce film? Noël Mwana, DJ Noël, Noël Mwana, na B1 Show. Merci beaucoup. Coach Gaga. Tous les amis ya Glive bazo se retrouver. Tala pasteur Faya Faya azoya malembe malembe pendant que mikuse bandaki kosala ba plan na bango. Omoni soki tobombi kaka Bible wana omona boye pouvoir eza na Bible yango ekoya ko expirer pamba. Nani ayebi soki pouvoir ya Bible wana eko expirer? Oyebi te expira peut-être. Est-ce que yo oyebi soki expira to te? Tofongola kaka place moko lokola église na biso tosalaka mbongo c'est tout. Tozwa mbongo, tofongola église, église, église te. Église te eza lokola kaka hôpital moko ya ndako, église vraiment te. Bato baye tobikisi apesi mbongo. Eza idée malamu. Na nsima pasteur faya faya azolanda na bokebi nyonso. Pasteur faya, eh, nabwili bino, nabwili bino. Hey! Monsieur, pardon, limbisa. Wapi Bible na ngai boyibaki na mbongo na ngai na temple na ngai? Bible na yo? Bino mibale boyibaki Bible na ngai. Mokolo bino boyaki na Bible na, na temple na ngai, eza mokolo Bible na ngai ebungaki. Ale bino mibale, boya boye. Boya boye, désolé, pardon. Eh, chef, par, pardon, limbisa. Eh! Eh! Tokoloba, tokoloba, to. Tika ngai naloba te. Bouge mwa moke naloba, bouge moke. Alobeli likambo na litoi, sala mbala moko, ça va. Pusana kuna. Pusana kuna. Pusana kuna. Na komande yo tikala ya kotema wana. Ko bouge susu te. Na kombo na Yesu, na pouvoir ya Bible na biso. Bana oyo bazwi nga na piège na nga moko e. Ja Jehovah Emmanuel. Beta beta tozwi ye. Ba akanisi ayebi te toyebi quelque chose. Tokende biso totika ye. Pardon, pardon. Pardon botika nga awa te. Pesa biso raison moko osala totika yo te awa. Pardon bolimbisa ngai. Okofuta mbongo. Nakofuta montant nyonso. 10 000 naira 10 000 naira eza trop tatikala wana pardon boya boya nafuta bino 5 000 naira 5 000 naira mbongo eza awa wi ezali avant balibere ka oyo ka mosusu eza te oza sire ça va sambela alongwa tokosundole mpe wana na kombo na Yesu koma libere libere mbangu bwile yaka so tobloke osusu landa biso so tobloke osusu so meki so olanda biso tokobloke wana libela meka buzoba tokobloke wana libela landa biso susu zoba mutu pasteur arasta oyo eza pasi bana oyo bazwi nga na piège na nga moko bakangi nga na mutambu na nga moko e eh. eh! na osala boni vraiment pasteur faya faya oyo ikenna na mama na ye ikenna na mama na ye kote oyo vraiment kondima te Nani alongoli mwa mbongo ezalaki na poche na nga kuna? Urema na Ikena, mbongo na nga eke wapi yango? Mbongo nini ozolobela? 600 naira natiaki na kati ya mwa saki na ngai ya moke wana na ndako, na poche na ngai ya moke wana. Papa, oza si otikaki mbongo kuna? Otuna nga question wana, qu'est-ce qui ne va pas na yo? Il faut expliquer ngai ndenge nini mbongo nabombaki na kati ya chambre na ngai elimwe boye. Ozotuna nga ba question ya buzoba. Eh, boloba sikoyo avant problème eya. Ezo ozwaki mbongo na poche papa na yo? Mama. Nazwaki nanga mbongo moko te na poche ya papa. Ezo verifier malamu. Parfois otiaki mbongo yango place mosusu. To parfois bosalelaki yango. Donc nakomi sikoyo liboma. Nayebi te place natiaki mbongo na ngai. Papa zala natuna nanu. Bongo mbongo opesaki Messi okadi na ntongo oyo. Na dese naye kopesaki ike nasombela yo eloko. Oh oui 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 oui. C'est vrai. Nabosanaki. Napesaki Messi Okafo euh, 400 naira et puis ah ok nabosanaki. Papa yako s'excuser epai na ngai na mama. Na s'excuser mpo ya nini yango? Ndenge okosa biso makambo ko? Mpo ya nini? Oakize biso face mako senga pardon. Abolonga kuna. Pardon nini? Papa bo osenga pardon. So osali mabe faut osenga pardon quel que soit âge na yo. Mère de mère, mama. Mama, bon après-midi. Bokepe yango. Toye ndako te. Nakobloke monoko wana ozolobela biso bana. Ese eza mabe moto abima mpe azonga na ndako na ye. So tobimi otuna biso toke wapi yango. So tozonga otuna biso so towuti wapi yango toye wapi yango. Yo, longo botema, botema. Mama toza ndako na biso mpo nini osala boye? Donc boyeba te ke makambo osali nga nyonso oyo eza deja assez mpo na banda kotomboka. Botala nini nakosala bino. Bongo yo olingi osala bato makambo ozoyesa bango deja ke botala nini nakosala bino. To bloke nani mwa moke te. Babimisi mbongo. Mbongo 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 l'argent l'argent dinero dinero mbongo mbongo dinero dinero. Mama abwakaka masheti ye mona malembe. Bwa bozwi mbongo wana. Mbongo oyo ya biso moko. So olingi ozwa mpe ndambo na yo kopere na biso. Nini bolingi boloba na kopere? Kopere kozwa nanu mbeli na yo wana zongisa na kati, ozwi mashete ozongisa na kati. Wana problème eza te. Problème eza yango te. Depuis quand on olobelaka machette na ndako oyo? Nake ozongisa machette. Ngambu na kela kozwa yango, nga mpe nakoki kozongisa yango. Nake kozongisa yango. Eza pasi. Eh. Mama, zwa mbongo wana. Olobi ke biloko eza te na ndako. Kende kosomba biloko, provision. Nalobaki te biloko eza te na ndako. Nalobaki biloko eza te mpo na bino mibale. Biloko eza nango place bino bokendaka na kanisa bokolia. Yo moto olobaki ke biloko na ndako eza te. Soki toye kolela biloko, oyo biloko eza te. So nalobaki place nini bino bokendaka mpo biloko poso ya problème eza te, topesi yo mbongo. Soki osomba biloko, soki osala nini etali yo wana, mbongo yango wana. Biso faut tolia bien. Bana ngai, ba bebe na ngai, ba chéri sukali, mère de mère. Tala kaka yo. Baye na mbongo mama. Mbongo eza mabe makasi. Kandi esili mo esili mbala moko mama akomi kokopere na bango. Nini okati okosala ye? Aza na arme moko trop forte contre yo. Mpo na se decidaki natikela kimia chance moko boye. Napesa kimia chance yango ozokanisa nga yuma. Kamalu tika bongo. Tika. Tozalaki wana na arme oyo Ibe aza nango. Oza yuma nde oza boye. Ibe abetaki yo nkuba. Tika nayebisa yo eh. Nyonso etali Ibe. Eza problème na nga te. Problème na nga ezali nini tozali ko décider contre bana na bazali ko causer dégâts na mboka oyo. Yango nde problème na nga sikoyo. Yango nde eza mutu na ngai. Tena nazolinga kutu te ko raisonner sur makambo bana wana mpo bazopesa nga mutu pasi. Okafo nde bazopesa nga mutu pasi. Yango olingi tokanga maboko. Pendant que bana ya Satan bazo continuer ko causer ba dégâts na village oyo. Hein? Konyokola ba villageois jamais. Il faut tosala quelque chose mpo na yango. Soki oyebi makambo bana wana basala ye ngai, okoloba boye te, nakobosana yango te. Tokende nani kozwa accord, toyeba nini tokosala bango. Tosangisa maboko, tobenga bampaka nyonso, tosangana na igwe. Soki tosangisi maboko, tokoresir. Oza na raison. Olobi ya solo. Toke tosala yango mbala moko. Tovandisa bampaka nyonso, tovandisi na igwe comme ça tosola makambo bana oyo. Shanga boye, na shanga boye. Nakobeta nakofina yo, zonga boye. Nakokunda yo papa, zonga boye. Zia boye. Nasali yo nini yango? Mtina eza makasi to eza tete nabi yaka boye sikoyo afala boma yo bebe alinga boma leki na ye zonga boye nabi zonga boye bebe alinga boma leki na ye nani kuna na mosika papa na bango ibe mutu moko okotisa mutu na ye zolo na ye place oyo nini kuna nini kuna oh nini kuna nini yango okimakima boye zanga boye bebe nini yango susu Nini yango? Aotosa nga te. Kona koma nini olobaki ah, nayebisi asokola basani alingi te na oboma ye sikoyo. Mpo na otika leki na mwasi apema te. Chaque fois kolandaka na machette. Papa nalembi oyo na baye. Na baye na kolonga ndako oyo. Oui, na soutenir yo. Na soutenir yo makasi papa. Papa. O soutenir ye akende mboka mosusu oui. Akende mboka mosusu. Mpo na kotela ye te soutenir ye te. Otikaka leki na yo mpe mate na ndako oyo. Nini yango asala yo? Sala papa na boma esu te. Na boma esu te. Na beta esu te. Bebe. Vanda yo moko pema na ndenge na yo. Leki na olongwa mboka oyo. Po boma esu te. Papa ngai obi pardon te. Ngai obi pardon te. Eh. Ekosuka boni dans ce film. Magic Bible. Bible magique. Troisième partie. Ekomaki na titre ya Miracle Worker. Mosali bikamwa. Oh, mbote monsieur. Oh, boni. Patron, chef. Tosali mwa ba enquête. Ah, nini yango? Totuna mwa question. Nayokaka bino bozalaka na respect te bana. Kasi eza neti kaka namona yango sola miso na ngai moko. Bomoni mpaka lokola ngai bolingi botuna ngai ba question. Mabe nini yango eza tolingi totuna ba question mabe te. Eh. Tala bana oyo. Ndenge nini bana mike lokola bino bokoya epai na ngai botuna ngai ba question. Est-ce que mabe eza wana? Est-ce que kosala ba affaire eza mabe? Tondi tosala ba affaire. Ça va? Quelle sorte ba affaire bolingi bosala na ngai? Chef. Eza na mwa espace moko tomonaki boye eh, bato tuni place yango soki eza ya nani balobi ke eza ya yo. Yango toyei kotuna yo soki okoki koluwesa yango. Toza na posa yango. Tosolola na yo mpo na prix. Toluwe yango tofutaka yango mbongo na yo na fin du mois. Quelle sorte ba faire boni bosala na place na nga wana? To tosala ba signe et prodige. Signe et prodige oui. Bana mike basala ba signe et prodige. Boza na pouvoir kosala ba miracle. Eh? Tomoni place na yo wana toni to utiliser mpo tosala ba signe et prodige. Yo ozwa mbongo à propos. Wapi bokozwa nani mbongo? Oyo boko utiliser mpona kofuta mbongo ya ndako na ngai place na ngai. Wana etali yo te. Place tokozwa mbongo etali yo te. Problème eza ke kozwa mbongo to te. Ça va, ça va. Tolakisa mwa signe moke ya produit na biso, ya miracle na biso moke. Alongwa alongwa, quel miracle ngo lakisa ngai yango? Tanka, lakisa mwa moke. Ça va? Monsieur Okeke, na commande yo telema place ozali ko bouger su te. Eh? Telema na ko bouger su te. Masi Okeke, na bloquer wana. Eh, a bouger boye mabe. A bino eza blague, eza blague te. Oh. Oyo ozomona eza réalité. So olingi ozwa mbongo te, opesa biso espace nona to luwango, tokotika awa libela na libela. Hey! Na ndako bokebi nyonso, bake na bango. Eh, eh, so nabwili bino, bwila biso kasi. Eza pasi Venise Poiti. Monsieur Kafo. Monsieur Ibe. Nini tozali ko décider contre bana mibale wana ekwedika tika bana ya eriri mpo bakomi kotambola tambola na mboka oyo koterrorize biso bampaka na ba villageois nyonso. Tokokima mboka oyo akoza bana oyo mike. Bandeko na ngai, soki totangisi bana wana leso monene te, un jour bakokoma kosala biso lokola kaka mwa nzete moko boye na mboka oyo. Eza lokuta. Omoni, biso nde tozotikaka bana oyo mpona ko basalaka oyo bazosalaka wana, mais. Soki tolobi tomikotisa bango na makambo oyo, tobare bango. Meme mwana na kutu ya mwasi aoluka bango makasi soki amoni bango. Omoni tala Monsieur Ibe, oza sika eza facile toboma bana wana po bana wana ezaka bana pamba te o baza plus que bana atika ah, bazala plus que mibali bana mike wana mikuse mikuse na vraiment eza tokangisi bango tokangi bango singa lokola banzete lokola bakoni tolongwe nzoto na bango bango na nzoto na, na, na village oyo bozobanga pamba ibe ndeko na ngai oyebi te de quoi est-ce que tu parles oyebi bana wana te soki oyebaki bana wana nini yango ayebi nini ibe ayebi nde otala ibe oza na respect mpo na suki ya pembe na oyo ngai na respecte kaka mpo nayebi coutume ibe nini yango osala ibe nini osala botia na beta ye ah, botia na beta ye nasepelisa ye vanda nini yango otia ameka buzoba wana qu'est-ce qui ne fait pas na bino mibale toza na sujet moko très important tolobela awa bino bafandi bazolobela makambo ya mwasi mwasi yango mpe veve hey! okeke nini yango nini okima mbangu boyo bana wana bana ya ekwedike lelo balakisi nga mpenza donc bakangi yo ndenge nazoya réunion boye baye koloba balingi bautilize mo ndako na ngai ya moke wana basala baaffaire moko ya basigne prodige nzambe na lola signe prodige miracle ibe elakisi nini yango oyo basigne prodige tuna ye kuna atunanga mpo ya nini natuni bango babloke nga makolo place moko moyen na bouge eza te hein? La même chose basalaki ngai basali ye mpe yango. Nini tokosala mpo na bana oyo ya mike oyo? Nini tokosala? Tokoboma bana wana? Yo moto okoboma bango to biso tokoboma bango? Tokoboma bango? Ah, donc biso nde bakosala baplan koboma te te. Tovandi na biso mpo na bino te, tozwa kaka mwa mopepe. Toyei kaka kosala réunion na biso ya bampaka. Boye te, est toyei kaka contre bango? Okosi Kamalu, toyaki kaka contre bango. Botika ngai naloba. Mpo nini bobanga bana oyo? Mpo nini te bozala boloba verite? So batiki olinga mwasi, mère shosho okosala yango mbangu, kowela na nga mwasi. Mais mpo na kobeta bana oyo koloba boni ozonga nsima. Monsieur le conférencier, yebisa biso mabe oyo tosali na mboka oyo. Ibe yebisa bango te. Bino bozo causer confusion na mboka oyo, problème na problème. Atia nga naloba. Bino nyonso bolobi yango ensemble, hein? Oui, tolobi yango ensemble, une seule voix de commun accord. Tolobi yango biso nyonso. Biso nyonso toza na kati yango. Donc soki mpe bokozwa punition, il faut bozwa yango ensemble. Nani akopesa biso punition? Mikusa na bino oyo. Botala te ndenge nafandi sui boye. Nde nafandi kimia bokanisa te naza yuma. Omoni so bofongoli so monoko na mpona koloba ba abomination boye, nakobeta bino. Kofinga biso te o. Loba désolé. Ngai naloba désolé. Ngai naloba désolé. Tika nayebisa olie ngai naloba désolé. Nakolakisa bino sikoyo quelque chose awa. Soki bomilingi basinga te bolongwa awa na malembe nyonso, bolimwa awa. Makambo nakosala bino, nakofinga bino, nakonyoka. Atie ngai. Akamalu, félicitation. Félicitation. Kobanga bango te. Nini yango kaka? Tokima mpo na bana oyo ya mike. Ale bino nyonso akomande bino. Botelema. Botelema mpe bosala marche bolongwa sikoyo défilé. Botelema bino nyonso na nzembo. Batelemi. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama. I get it for you. Attention, oui, chef. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama. I gonna do for you. I gonna do pay you back. Oh, da, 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 da. Voix moko incroyable. Hey! Mama na moto yeyo. Nini nasali bana oyo? Mpo nini bana basala yanga boye? Mpo nini basala yanga boye? Hey, Nzambe. Nzungu na ngai ya supu oyo nalambaki vraiment, tala ndenge basali. Hey! Basilisi biloko nyonso, balie nyonso. Meme hey! Nakomiboma o nini yango susu oyo nini olela lokola mwana moke. Grace, nini yango olingi nasala? Nakomiboma kaka mpo na bana oyo. Eriri, kosala boye te, eza bongo te. Okomiboma te, okomiboma te Eriri, mpo na moto mosusu. Bampaka na biso bazali kosala ba réunion, bazoplanifie ndenge bakoelimine bana na yo wana. Douleur ezopesanga mpasi makasi. Mikolo bakomosala eloko moko, soki babengi yo oboyi kopusana, bakobloke yo place ozali, bakomande yo telemaka place ozali, kobouge susu te, otelemi kaka wana. Bazwi pouvoir yango wapi? Na Bible wana bazwaki epai ya pasteur faya faya, pasteur faya faya, faya faya. Namemaki bana na ngai epai ya pasteur faya faya, asambela ya bango, asala bango délivrance mpo totala satan oyo esalaka ete ba se comporter n'importe comment, n'importe comment ba, ah, ebima ndenge pasteur akangi miso azosambela, azosambela bango. Ndeko na ngai, bana na ngai balimwe mbala moko na Bible ya bato, balimwe bake na, na Bible ya pasteur na mbongo nafutaki mpo na action de grâce avant prière, mbala mo bake nango nyonso. C'est sérieux oh. Sikoyo bakomi koutilize pouvoir ya Bible wana na kati ya village oyo mobimba. Na village oyo eza pase, nakomi sujet ya problème. Nzela mwa moke sikoyo, sikoyo bana yango baza wapi? Yango otunaka soki baza wapi? Yango nazoyebi soki balie biloko na ngai, bakimi. Ozotunaka so baquestion buzoba, hein? Eh, jour wana bazongaki boye, bayebisi nga balingi babanda kosala baaffaire moko boye. Bakotisi loboko na poche, babimisi mbongo. Hey, nasepeli nabi Nzambe arépondre prière na ngai. Bapesi nga mbongo, nazwi mbongo, nakei kokotisa ngo na chambre na ngai. Grâce, Grâce, ndeko na ngai ya mwasi, oyebi ava bana oyo balimwa na ndako oyo, bakoti na chambre ya na ngai, bayebisi mbongo bapesa ngai mpo nasomba biloko nalamba. Quelle sorte ya bana oyo? Bana balingi baboma yo. Nayebi te soki ifo namiboma par ngai moko, namiboma ngai moko par ngai moko mpo na ngai moko. Il faut namiboma ngai moko par ngai moko pour ngai moko. Wetin you go tell God if you Okoyebisa Nzambe nini yango soki atuni yo? Eh, eh, oloba nini yango? Nakoyebisa Nzambe soki nakufi ke bana apesa ye ngai, bana basatan wana, bana Nzambe apesa ye ngai, bango babomi ngai. Yango nakoyebisa Nzambe. Eza pasi. Oyo ezali nani yango? Bebe Kizengine kuna. Yaya, oza bien? Oyo elongi nde ekomi lokola fufu moko etebi na regione ka bana wana tanka na ipere nga sha ya bango, makambo na sha ya bango too much near attention na village oyo. Na village oyo bakomi bato baokipe nga, surtout bakomi okipe kaka bango. Attention nyonso ekomi tourne vers bango. Il faut na trouver bapetits wana, na bloke bango, na kitisa bango. Ngai tala nga kitoko nyonso oyo, bebe, bato baopesa nga so attention te na mboka oyo. Il faut na trouver bapetits wana e naboma bango sikoyo. Yango etungisanga makasi, etungisanga makasi. Enanda otala soki ndenge papa azolinga bala mama na bango, ndenge nini vanta kozala bandeko na bango? Jamais. Il faut naboma bango, nafina bango. Nakoki jamais kozala bandeko na bango, jamais bakozala bandeko na ngai. Nalobi na yo, oyebisa yo nasisi ya kokanga bilo bilo na ngai nyonso, bilamba na ngai na tata. Ndenge otika ndako monene oyo, otika kaka ngai moko te, otikala na papa. Naokende na ngai epa koko na village mosusu. Yo olandaka landa yango, obeta ngai heure nyonso, oboma ngai. Na beto shute. Ngai beto shute tata. Na okende ngai nakovanda na yo te. Tata, tata, ngai beto shute. Tata, ngai beto shute. Tata. Eza pasi. Tata alobi akangi bilamba na ye nyonso alingi akende na ye mpe akokola bango na village mosusu. Mpo awa bebe alingaka toujours ya o oh, nabeta yo. O oh, bino. Bino. Boya kosala nini yango awa? Mama, nini yango osala oyo? Te eza sable. Oyo eza sable toyebi zelo très bien. Oyo eza eza malala te mère. Boya kosala nini yango? Mama tokoya so na ndako na biso te. Naza na mposa namona bino place moko te pembeni na ngai. Mpo na oloba boye oza ndako papa na biso. Problème ozopesa ngai ba tension heure nyonso. Tala papa papa tikela biso ndako oyo naza na posa bafaire te na bino mama toye na bafaire toye na bafaire toye na cop vrai cop ibe bebe na bokemi nyonso oyo ezali ibe bebe oui Oh, nini nini yango nini yango nini te nini yango so oyela eso boye eza tata okende na ye akanga bilamba na ye akende pa koko eh, eh. ngai na yebi soki akende na ye kuna yo wi ngai eh? tika akende na ye na obete su te nga mpe nakende epa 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 koko kuna te ndenge olobi obeta su tata te nakobondela tata akende su te zela tata tata nakoyebisa tata akende su te tata soki bozongisa nanu mbongo boyibaki na chambre na ngai mbongo bopesi ya ngai bokoki koyiba su mbongo yango mama nano bosani mbongo wana te todebisaki yo mbongo wana te wana tokabelaki yo yango nanu te ete ekoki sikoyo fo tala bozongisa mbongo soki te elongi ekofongama te bon mama todefaki nanu mbongo wana futa ye mbongo zongisela mbongo yango eza lokola todefaki yango nanu so tozongisa tozongisa mère de mère yo il faut coopérer na biso on olia bien mama zwa mbongo yango wana we oyo mbongo te hey. oyo eza blague to nini yango blague te eza mbongo toni tosala baaffaire ozoloba olingi baaffaire te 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 parfois nazalaki nazalaki ya kolala ngai naboya baaffaire eza ndoto oyo eza ndoto te ndoto ndoto te eza ya solo hey! mbongo ko bofanda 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 affaire nini bolingi tosala affaire toyebisaki yo jour wana mosusu tolingi osunga biso komemaka baclient baclient combien wana ofuta ngai na client na omema par client mama toza bana na yo te ata omemi ya, ya, ya ofele eza baaffaire familiale eh, baaffaire ya, ya famille Eh mama. Ah. Pona elongi no eza boye. Bofutanga mbongo. Bokofutanga mbongo. Naza na tante pona ba affaire moko ezanga tina. Landa bokebi nyonso. Bana bazo coopérer na mama na bango, bakoma kosala ba affaire na bango ya ba signe prodige. Donc soki mama amemi ba client, oh mutu moko azobela balingi basambela ye babikisi ye. basambeleli ye mpe babikisi ye e moto yango afuti mbongo shkeleu shkeleu oh! bakopi yango ebandi deja affaire ebandi business ebandi ta te te ata to utilize nani moto moko tokoki kobikisa mpona kobanda ministère oyo ocomprendre ere akobika ekobenda baclient ebele e mbote nga bobenga wi yaka boye babengi teri Oza bien? Oyebi oza kitoko makasi oh. Merci. Satan nde alingi kaka détruire vie na yo. Nzambe atelemela yango. Okeyoba yango. Hey. Bino bana mwana moke ozotunaka ba question minene boye. Nakei na ndako ya John na ngai, ndako ya John na yo. Hey! Hey! Oza mpe na John? Hey! Ezo oyebi tokoki kobikisa otambola malamu olongwa tengu. Hey, molimo. Bino bolukaka problème na mboka oyo. Koloba boye te mpa molimo santu. Koloba boye te mpa molimo santu. Tanka zela yaka boye. Oyebi nini ozoyebisa fille oyo? Oyebi otuna ye nini? Soki tosala mwa experience moko boye, peut-être il faut tobanda yango epa mutu moko boye oyo aza na mwa comprehension. Oyo ozomona te kosimba te. Hein? Tomeka nanu te, tomeka nanu kosala experience sur ye. Mutu nani tobikisa tengu te nini nini te. Bongo soki atamboli te, mutu ezala problème makasi. Na obendo matoyo. Na obendo matoyi. Ah! Osilisi oui, tosilisi. Te kokende nanu te. Nani nasala mosala moko na nzoto na yo. Mosala Molimo Santu, ngai te nakosala yango. To tosambela ye mpo bana kotambola malamu. Tala yo. Hey. Zela. Tosambela yo sikoyo mpo bika. Na na bokebi nyonso. Batongisi mpe bilamba eza pasi. Oyo nde nani yango? Chérie kitoko, mwasi kitoko. Oyo ezali ibe. Nani kuna na kati? Hey! Mwasi na ngai. Mwasi kitoko. Ah, eza yo, boyeli malamu. Eh, namemeli yo oyo. Namemeli yo cadeau oyo. Mpo na koyebisa yo que je t'aime beaucoup beaucoup. Je t'aime beaucoup beaucoup. Moi t'aimer toi beaucoup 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 vraiment. Nalakisa yo Kamalu alingaka oyo ya solo te. Ngai, ngai nalingaka Kamalu. Nzambe atemela yango. Te. Omoni, omoni. Na ngai nde nalingi yo ya solo. Mazibe. Osombi nga bilamba? Nasombeli bilamba mpo obima kitoko. Okomprendre, obima lokola ba jeune fille bazo bazo régner régner na ville oyo, na village oyo plutôt. Oh, merci, oh, de rien, de rien, de rien, vraiment de rien. Eloko mona nayebisa yo, hein? C'est vrai, oui. Eza très important na motema na ngai. Ça va. Namemaka sikiti tovanda te. Eh, ça va. Na nabokebi nyonso. Mère Shojo akufela mobali. Mobali na ye kombo na ye ezalaka Ekwedike. Sikoyo atikalaka ye moko na bana na ye mibale. Mais mibali nyonso ya mboka oyo bakomaka koya kodéranger. Surtout Ibe na Kamalu. Bawa mibale bawelaka ye na vanda wi vanda. Iredukwe, iredukwe. Baosala prière la ndabo kebia so. Iredukwe, iredukwe, iredukwe. Oh. Batongisi mpe bilamba eza pasi. Quelle danse! Lokola tata mpeve moko boye eza pasi. Mosantu, mosantu, mosantu. Hey! Hey, mukusa, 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 mukusa. Hey! Hey! Mosantu! Mosantu! Hey! Hey! Hey, mukusa, mosantu. Hey! Hey! Sheke baba baba baba. Hey, mosantu. Ja Jehovah. Aïe, mosantu. Oui, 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 Nkolo, transférer puissance. Hey! Hey! Ah, ah, ah. Ozali mwana liboso ya famille na yo. Oui, hey, Nkolo, merci. Merci. Mosantu, molimo santu. Molimo santu, Dieu est bon. Tia ye loboko. Ipere, tia ye loboko. Oui. Hey! Je Jehova wapi lokolo eza na problème oyo lokolo oyo nasimbaki yango landabaki nyonso ale bika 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 na nkombo na Yesu bika na komande nyonso mabe molimo ya tengu ebima na nkombo na Yesu molimo ya tengu nabimisi yango hey, mosantu mokusa hey! Hey! Allez telema landa bokebi nyonso nayebi soki okosimba te okotyaka kaka motu makasi omoni sikoyo balobaka mieux faut komeka o esimbi te esimbi te o aza na kondima te aza na kondima te yango esimbi te peut-être moto mosusu ekosimba soki moto yango aza na kondima tala sikoyo oza na kondima te mpo bana kotambola zala na kondima eh, tala makolo na ngai ebik ebongi o natamboli e hey! natamboli e esimbi esimbi e esimbi e tala tala makolo na ngai nakomi tout droit molimo tengo ebimi o oh. tengo so ekomi molimo ya koyamba ngai mibali kitoko ya mboka oyo hey! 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 landa bokebi nyonso teri abiki esimbi o esimbi e awa azali kotambola bien te liboso esimbi o esimbi o hey! ebandi miracle ebandi e business ekosimba sele moto tobikisi ya ofele ye wana baoyo nyonso batikali mbongo zeze tozwaki offrande te te offrande wana eza mpona bato oyo bakoya ye ezalaki lokola experience ocomprendre mpona kolakisa bato ke non tobikisaka eza mpasi batie mpe mwa kiti ya pembe oyo amati likolo ya ba wana ta amati likolo ya ba me soki oza ya kotelema oza mwa molai bokokana kaka molai te okoleke kaka na molai eza mpasi bapeti makambo bafongoli cope na bango bafongoli business na bango ekosuka boni na 4 partie ya film oyo ekosuka boni awa ko bafongoli business na bango ekozala boni reste à découvrir film oza tellement kitoko bozwami na rd congo na angola mpe na congo brazzaville nzambe apambola bino merci beaucoup vraiment bafilme ya kitoko mpe elengi ezalaka na glive sosa poto tokutani prochainement na 4 partie ya film oyo nzambe apambola bino portez vous bien bye.